Vantoto munakula kanda ndombe ikavuluswa takima Sola, puan sola.
Monza ya masumu twetizingila, Monza ya masumu twetizingila, Monza ya masumu twetizingila, Monza ya masumu twetizingila, ondambe so
tia twakulumukamu na Kongo sanda yala bikawa yala kwako Mfumukimbangu tala ntoto Felika twisidi kwange mulomba wabeno balongo beto bikatia twangolo twangwentango kayala mukatika beto twisidi kwange mulomba tata votulomba kwaya vitankama Mfumukimbangu yumvulu zetu mukanda ndombe tata bikawa yala kwako mukati ya ntoto Felika kanda ndombe weti yungana weti dila vavantoto tuzingilanga vavantoto tuzingila vavantoto tuzingilanga vavantoto tuzingila vavantoto
toto baba toto tuzingilanga baba toto tuzingilanga baba toto tuzingilanga baba toto Nempungu, Nekalunga, Nembumbi, Tata Mokeli, Mokeli wabikela mobiso, mozalisi ya likolo pe na se, molimo eleki milimo nyonso na nguya, mozali tata, Isande Malungeni. Soso eleli, moi ebimi, tongo etani. Baninga balamuki, yo otikali kaka ya kolala. Ah, Moindo. Ok, tala na sima. Esali kobanga te, kasi kozwa maele. Tobosana te, keba te kaka biso. Minyolo na maboko pe makolo. Kumba na monoko lokola bani. Moindo. Tungo itali Moindo fongola miso. Kungaya baindo isilinde kobeta. Kungaya baindo isilinde kokoka. Tala mubaya akotaki na katamboka. Amemingo bunduki atekingo moiki. Alungoli bundambi aingi singo busatana. Tikanga na lela modifisi wa yambo tala lelo yo ozunga ndisima tikanga na lela baprofita baindo basila na kokufa baprofita baindo basila na koboma Moindo obosani pasi bamonela yoye Moindo obosani pasi ayaki bavita Moindo obosani pasi mbuta machua Moindo obosani pasi fumu kimbangu tikanga na lela kotika manabiso nde tokoma banoir américain pe bajamaïcain tobungisa identité bapesa biso bakombo ya boumbu lokola James Brown, Bob Marley, Cassius Clay.
Ekana figulu yenchakulu mubeno. Yena yeno kaluyo iko. Emuntangu zazolu kutomanga. Yena yeno kaluyo iko. Omono kimbanga. Yena yeno, yena yeno, emuta
matondo nesongi nzila touti komona lobi toalaki na stade bokanisi bongo 100 ans il y a le 3 octobre condamnation injuste ya Mfumu Kimbangu tokamwe lelo toyei awa na grotte toyebi te bandeko bakolanda bakomituna mpe mituna lokola biso bato toyingeli mpe na oyo esika ebalani to ekanganeli wapi nsima kaka ya bokanisi 100 ans ya Mfumu Kimbangu le 3 octobre condamnation injuste lelo toya awa sovre bolobi ndako tata mokeli akeli na mayele mpe na bolingo na bango me bato bakolanda basimba mpenza nini ekanganeli wapi mokolo ya lobi na ya lelo matondo mingi tokolikia ete tolobaka ntango yiso botangaka bilembo bya bileko bya ntango lobi tozalaki na lobala ya tata Kitemoko Manza stade tata Kitemoko mpona bosololi masolo ya Mfumu Kimbangu masolo ya biso bayindo mpe bongo bosengi bokati likambo ya biso bayindo na bayebanso bazoya baloposo mosusu bazoya kokonza biso soki tobelelaki tata mokeli soki toluki tokomona ye wapi nzoka na kati ya mbanza ngungu toye na nduka ndako touti moto atonga yango te ata bosali ba recherche kama na balolenge nyonso moto atongi yango te siko soki moto atongi yango te nani atongaka soki invisible nde atongaki yango elingi koloba oyo toye sikoyo na ndako ya tata mokeli yango wana toyei epai ya tata mokeli mpo na likambo etali bonsomi ya bayindo mpe likambo ya biso na baloposo pene nde toye kobelela bakoko na biso toye kobelela milimo bakoko na biso mpe toye koyebisa tata mokeli mayematali biso na bayindo nde ntina toye na ndako oyo moto nyonso akolinga ya atuna kolo ndako soki kombo ne ekozala nani kaka tata mokeli mason nani atonga ndako azali te kaka mason ya tata mokeli staffaire nani asalama oyo nyonso bouti komona badessin wana nyonso ya tata mokeli esika moyeba ezali botata mokeli na bosambo botata mokeli na bokumu mpe botata mokeli mobelisi na mosala maintenant done ntina toyei mpona kobokisa na ndako ya tata mokeli Mfumu tomoni lilita ya koko oyo asaka découverte ya ndako oyo okoki koyebisa biso soki nani oyo ayaka kokuta ye ndenge akufi bazalaka na bato basusu to boni matondo mingi koko oyo tokuti awa azali koko ya libota oyo bazali awa na mboka oyo nde koko oyo ntango ayaki komona ndako ya tata mokeli nde asengaka na libota na ye mokolo ye akozonga baya kobomba ye awa nde yango wana bayaka kobomba ye awa akufelaka awa te akufi na mboka kasi mpo ya bokundi nde baye kokunda ye awa azwi kombo mpe momoni na yango po ye nde abeti lisolo na mboka oyo kasi soki totali na masolo na biso awa lokola bango baye komona yango na 1530 wana ntango bamouvement migratoire esalemi kasi na yambo bakoko ya yambo lisusu koleka makasi bamimonelaka yango oyo lokola koko ya ntango ya sika yango wana bomoni nkombo na ye botangi wana ndombolozi ezali déformation ya Ambroise don Ambrosino na kiportugais donc wana déjà influence portugaise esi emikotelaki na ntango wana ba 1530 ndela yawa na 1482
Nzingaku azwi baptême na 1491 déjà Afrique esi emikomelaki na maboko na ndala. Bana bayo tonyokwa makana ndenge ya boye fungola na monoko esi elongwa minyololo na maboko pe makolo ekweya